Ozali Nzambe Kimbangu Molimo Santu Nzambe Kimbangu Solo Yobongwa Nakate Ozali Nzambe Kimbangu Molimo Santu Nzambe Ozali Nzambe na bomo Solo yobongwa nakate Liloba na yose kino eko kisama Ozali solo Nzambe na nguya Liloba na yose kino eko kisama Ozali solo Nzambe na nguya Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, só queremos ouvido. Empresta os teus ouvidos aqui. Deve ser Mateu e Nayo. Se você tem o hábito de falar muito aqui, por favor, mantenha-se calado. Só que os anos ali a voluma mingi, awa salela Mateu. Na kombo ya tata mola pe Molimo Santu retraite na biso ezobanda lelo tozoloba boye tokoloba mingi pona discipline po balobaka mbidi bantu mbidi buzoba. Por favor, não traz aqui a sua inteligência. Se é mais perto que os outros, por favor, cala-se. Só que osa mayele kolega baninga awa salela buzoba. Tika bandeko oyo bako kamba bango bameka kolakisa mwa mayele na bango muke. Soki ozana motuna tuna não faz coisa despercebidamente likambo yebite ko sala te e place oyo yebite ko nyata te pona ba mama soki o sentir que non période eye zafasha dos outros luka place moko bona angle ke ko vanda soko ozana makila ndenge vandi awa por favor telema que nego vanda na kati. Estamos a falar para as mamães. Quem está de menstruação, por favor, entra dentro para sentar. Quando a papá, só que eu me macaia, por favor, awa, não fumamos. E se você tem aqui um pacote de whisky na tua pasta, se alguém te apanhar, vamos te pôr fora. Ba papa oye. Oye. Ba mama oye. Oye. So ki yo me la tumbaku na yo, to zuyo na mula nga tumbaku, to bimisyo libanda. De. Silwa Nzambi, muka silwa, mugi mwana kame. Ea mese salukya munza Nzambi. Silwa Nzambi, muka silwa, mugi mwana kame. Tusalile saluka Nzambi mukereka, mukereka, mukereka. Tusalile saluka Nzambi mukereka, Nzambi makasitofuruzwa. Tusalile saluka Nzambi mukereka, mukereka, mukereka. Tusalile saluka Nzambi mukereka, Nzambi makasitofuruzwa. Mama Emily Mampuya oleki liboso pona kofungwa libondeli ya ntongo na lelo. Molimo eza na tina. Yonde mutu oyebi oyo bongiselaki biso bana na batosi toye na oesika. Papa ni tokoloba biso bana bato. Tala ngonga monene beti. Ngonga nini ngonga oa 0 heure.
opanza na no mokili mobima na 1 minute 1 seconde na 5 continent kotia bilembo yaka otia biso bilembo solo bilembo kofulukisa bilembo kopambolama kobosana te bayebana ba hôpital na baboloko bisika ya pasi ya ndenge na ndenge bape bisika na bavoyage papa tia bango bilembo papa ni tokoloba biso bana bato ngonga 0 papa ebeti tolii tobanda programme na biso papa mingi bayeba meka bayeba yoki mbangu soko ozali nani me mingi mpe baye na bapasi oyo ezingi biso na banzoto papa simo timbangu tangana toye kosomba te toye koteka te nzambe ebongisela biso toye na basani ezanga biloko bakopo ezanga mai papa esengeli oleisa biso komelisa biso papa yamboka biso tolia tomela esengeli papa tozala basante limbisa biso nani mpo tosumukaka ntango nyonso na elobeli na etaleli na makanisi papa tozali bana longola mabe pembeni na biso longola pasi pembeni na biso po soki pasi eleki mabako ebetamaka soki eza lisumu yokela biso mawa po ntango ekoki toli tobanda mosala na yo olendi kopesa biso nyonso toyeli na oyo esika me soki mokolo moko papa tokoti mboka ya sika te tokobisi bilaka te papa ezali pasi aye mpona komeka papa oyo nyonso molimo wana nyonso ezala na kimia bongisela biso ebandeli na biso tobengi yo suka nango mpe papa tokobenga yo mpo te yo ozali nzambe tambusa biso mpo ezali posa na yo oyo elingi yo tika esalama elingi moyini satana ezala mosika na kombo ya tata mpe ya mwana mpe ya molimo mosantu amen, amen. Na kombo ya nzambe tata kolo tata molimo mosantu tokomi na ntango oyo tokoyoka mateya na biso ya ntongo ya lelo biso bonso toza awa toza bapaya te tozali bana ta Simo Kimbangu tolingi tobanda mabondeli na biso ezali mbela ya mokonzi ya bule oyo apesaki na biso apesaki biso mbela tokota mabondeli mokolo na lelo yango wana toye awa ebele biso nyonso tata nzambe esenge na biso tozala ya kobongama mateya na biso ya ntongo ya lelo tozwi yango ya liboso na mokanda ya Deutéronome 5 1 à 21 toye kozwa Matthieu 6 5 à 8 ntango na Matthieu wana tozwi na 9 à 14 tozwi Deutéronome 5 1 à 21 toye kozwa Matthieu 6 5 à 8 ntango na Matthieu wana tozwi na 9 à 14 soki tozwi mokanda nzambe totangi na kombo tata mwana mpe molimo mosantu mibeko zomi Mose abiangi baisraele nyonso mpe alobelaki bango ete Israele yoka mibeko mpe malako ekoloba ngai mpo na bino koyoka lelo mpe koyekola yango mpe kosenjola ete bosalela yango Yawe Nzambe na biso asalaki kondima na oyo na olebe Yawe asalaki kondima na oyo na batata na biso te alobaki na biso ete na ngomba na longwa na ngomba na katikati na moto wana etelemaki ngai na kati na Yawe na bino na tango yango po na kotondola na bino monoko Yawe po ete bino monoko na Yawe po ete bino bobangaki na ntina na moto oyo abimisaki yo na mokili na Ejipitu na ndako na bowumbu okozala na banjambe mosusu liboso na ngai te okosala ekeko mpo na yo te soko elilingi na eloko na lola na likolo te na mokili na se na mokili te okogumbamela yango te to kosalela yango te po ete ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe na zuwa nakobatela mpe nakokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misato mpe na minei na baoyo bakopengwaka yango nde nakomonisa boboto na bato nkoto na nkoto baoyo bakolingaka ngai mpe bakotosaka mibeko na ngai okotanga nkombo na Yawe Nzambe na yo mpamba te po ete Yawe akolongisa te oyo atangi nkombo na ye mpamba
kanisa mokolo na sabata ete obulisa yango lokola yawe nzambe na yo alakelaki yo. Okosala mosala mikolo motoba pe okosilisa mosala na yo yonso nde mokolo na sambo ezali sabata epai na yawe nzambe na yo. Na mokolo yango okosala mosala soko moke te, yo te pe mwana mobali na yo te, pe mwana mwasi na yo te, pe moombo mobali na yo te, pe moombo mwasi na yo te, pe ngombe na yo te, pe mpunda na yo te, pe bibwele na yo te, pe mopaya na lopango na yo te, po na ntina ete moombo na yo mobali pe moombo na yo mwasi bapema lokola yo. Okobosana te ete ozalaki mowumbu na mokili na Ejipito pe yawe nzambe na yo abimisaki yo kuna na loboko na nguya pe na loboko losembwi. Yango wana yawe nzambe na yo alakelaki yo ete obatela sabata. Kumisa tata na yo pe mama na yo lokola yawe nzambe na yo alakelaki yo, ete mikolo na yo mizala mingi pe ete ozala malamu na mokili oyo yawe nzambe na yo apesi na yo na ye te. Soko na eloko nini ezali na mojalani na yo te. 6, 5 ti na 8 totangi na komba tata mwana pe molio mosantu pona kobondela wana makumia minene ekobondela bino bozala lokola bakosi te baoyo balingi kotelema pe kobondela na biyanganelo pe na bijwanelo na nzela ete bamonana na bato. Nazali koloba na bino na solo ete bazali na libonza na bango. Nde yo wana ekobondela yo eingela na eteni na yo na ndako pe fungola ekuke pe bondela epai na tata na yo oyo azali na nkukolo es tata molio mosantu. Tata simoki mangu kianga ninzambe molio mosantu. Papa talanga mwana yo cha malonga koveli na temi liboso na bato ebele ete papa nazwa sunguya ya kofungula buku esantu. Papa nga nazali mosantu te yaka oza kati na ngai. Ya liboso limbisanga po monoko na nge fingi elobi ekanisi makanisa ndenge na ndenge. Papa yaka otelema na makolo na ngai limbisa ngai papa. Koloba na monoko na ngai po mai ona koloba ebeta bandeko libakute kasi bisika ya mitema na biso po mokolo moko ya pazali kozela biso ya suka to zule yango lifuti papa. Sunga biso papa longola nyosa distraction. Ngana bunga yo mona na papa. Oyo ko manesika o pazambo azali ko kote zali monene na ebele yango bandeli pe suka te yo yaka osunga ngai oza na bandeli ngo kota na ngai pe ko bima na ngai. Kimia na biso nyosa na kande ko esika ko banda tango kitanga zangi suka na komba tata mo ape molio mosantu. Amen. Aliboso tangu ye azwaki mibeko azaki na posa ya kotanga yango tanga uteki kuna na ngomba kastango ye kokuta bana Israel mibeko ezaki ya liboso yango ezaki sukali epa bana Israel pona kobuka esalaki epasi kovana Moïse komaki na tamoko abengaki su bana Israel ndenge toyoki kuna makomi ya tata Nzambe ndenge epesi biso kuna elobi na biso kuna ete ke Moïse abengi bango abina bango bana Israel boyoka malako pe mibeko konga na kotanga lelo pa na bino esenge na bino koyoka koyekola pe kosalela yango pote Nzambe na biso asali kondima oyo na batata na biso te mibeko apesi na batata na biso te kaza pesa ngo na ngai na yo toza awa lelo na bomoi ndenge moko lelo ngai to vandi awa tokoloba su Israel wana ya kalate tozolobela ngai no bana ya Israel ya lelo bana na molimo bana tasimoki mbangu oto ndi tasimoki mbangu kyanga nikazali Nzambe molio mosantu mibeko wana eyeli ngai na yo lelo awa lelo toza awa te ba mama misu toza bakimbangisi ya kobota mandeto loba misu pe bato koti na nzela me botela kondima o Nzambe za nango bolingo Nzambe za nango ve ngai na yo abengi ngai lelo ya koyeba exode o le musu ba tata na mama misu ba yeba ki yango te toya koyeba mibeko ya Nzambe ndenge ni etanga melaka ndenge ni komamelaka nani azwaka yango
lelo ngai na tozwi opportunité wana tata simoki mba aponi ngai na yo ndenge aponaki bana ya Israel ndenge aponaki Moïse azwi ngai na yo lelo toya koyoka mibeko oyo ezali hasard te eza mpona pamba te mibeko nde totangeli yango kobana ebandeli ntina suka eza na mobeko akobwaka te eza na mobeko akoloba teke o eza nango makasi mingi te nyonso ndenge batangeli yango eza na oyo akobuka te esengeli na nyonso totosa yango epesameli ngai na yo moto akolobaki o ngai papa simoki mbanga longo bana eza babisaki bango na bowumbu ngai mpe tozalaki na bowumbu ya komela masanga ya kindumba ya basigarete ya makambo ya ndenge na ndenge tozalaki na bowumbu ya makambo mosusu ke bana ntongo so natie tumbaku te bamama okoma tumbaku ase ya mbebo soki natiango te na kolala te sengana toza bato ya masumu te toza bato ya nzambe tobongisa langage wana mokili mpe eza ya masumu te nzambe asalaki mokili ya masumu te eza virus moko ekoti nde tomona maladi moko ya epidemie masumu mpe eza virus epa na ngai omona nzambe tolongola virus wana tozonyokama mpo kani toza na virus kati membo so eza na virus atotiango bandembo ekobeta bien te po eza na virus ndenge moko ngai na yo mpe toza na bilembo tozonyokama mpo ya nini toza na virus yango mpo banzembo eza kani ekota mpo lipamboli abongisi mpo na biso na retraite oyo ekota kani tosala mpe tomonela yango mbumu malamu tokoloba mingi ngai na banda kosambela banda kala nazanga viza malamu bapesaka baprofesa malamu ekokisamaka te mpo na nini nzembo ya kitoko soko tiango na karite ya mémoire atele karite mo eza ya sika mais soki eza na virus ekobeta bien te ekobeta bien te na bisika tokonanaka nzambe tomitundaka interieur so na kati na biso virus na ngai ezali wapi nazosala nini mpo ngai virus nelongwa nakosala nini mpo olinga komitundaka conscience na yo ereproche yo virus na yo ezali wapi kapasite ya kolongola virus wana eza na kapasite ya kolongola virus wana sanganaka mosika te angaka pembeni Yesu na kiko meka kwa Yesu mkonja mokili me biso te biso mtelobi ya mo oui okito omona mo eko kona yenga ezali mokolo ponso na na tete na Nouveau Testament ezali eza na tete sama ba okona yenga okona batangu pa ya Mutu atunenga verset wana ayoka réponse opo atunenga pourquoi nous avons prié l'autorité de awa okoganga
tatika yakende nzambe apesa biso mwa mayele asosolisi biso atalisi biso esika yango kosabi ekobondela bino bobondela lokola bapakano te oyo batelemaka na nzela mpo bato bamona bango ete bazali kobondela mpo bango ndenge baza mpe na likabo na bango baza mpe na libonzo na lifuti na bango na biso na bino na likolo ayebi poso na bino nzambe nde osambela ayebaka poso na biso ayebaka poso na biso tuta mama natomomona nakoki kuna te kuna wabondela fo mpona nano bisika ofandi oyemba nzembo akolekisa no nefu liboso mabondeli nde yango wana lisolo ya motu na nzambe nde yango wana yatike bandi o te tata mama natelemeliki ngambi natelemeli tata mwasi na biso nga te muna boyi yango na bible moke boyi yango kolesa boyi yango abe kobondela bino bobondela bongo te bokotela kati ya ndako na bino bofandela kimia nyonso mpona kobondela nzambe kata na bino oyo aza na nkuku amonanaka na nkuku nzambe bino nakisaka te orke eza ya bana nzambe te oyo bino mutu tuluka toteya na so na baveste te mpo bato biso mona mateya kaka mwa atei atie mwa veste likolo bima soki nani te orge eza ya nzambe ya bana nzambe te kiorgueil kosambela na oke kotema na nzela koganga koloba soki ndenge eza ya bana nzambe te babibili kosambela bino bozala lokola bapakano te bobondela boza pene na kati ya kobonga peneke tozobondela na kati ya ndako tovandi boye awa ntango tokotanga nzembo tokangi misu moko tozobondela tonete mo ya bien biso kobondela ekoma nango omona moto azobondela ndeti motu moko apesenga na niongo mpa mama mo abefaki ye kapele twati abefaki ye liputa ezofuta te tata mama tosala keba baloba oyo lepe pays par manque de connaissance oyo eza nango eza ekole ayebaki na mokolo moko ya kobima na ye abande kosambela po ete keoda zwi autorité tata mwasi na biso na lukengu akangaki ngai na babondeli azoki autorité ogani kobondela bongo te abande kolakisa biso lolenge ndenge koza abande kolakisa biso makambo esenge te yazwa ne bate azoki moka mpona kolakisa biso ndepe yasimoki mbanga ndimaki anyokama mpo alakisa biso te biso mpe tokonyokama po tobaki wana mpe mokolo wana soki bayinaki soki bazoyina bino bomitungisama te mpo bayinaki nanu ngai amba bayina bino donc ndenge olaki yasimoki mba na famille bakoyina yo na quartier bakamaradi bakoyina yo mais yebe yango bazoyina yo mpona nini mpo ozali kolanda mwinda moko boye mpo oti okomprendre tofuna bondela na ndenge ya kosola na nzambe yango bazali koyinela yo neti tokoti mabondeli na biso toye kosola na nzambe na biso topesi toti sacrifice bato bakanisa sacrifice kaka mpona tia enveloppe ini mpona kende nango yango te oyo tovandi awa lete tovandi boye awa sacrifice yango oyo toye kolela probleme na biso epai ya bato na moki te ma epai ya nzambe alibobonde epai tina bino oyo amonanaka na nkuku bobonde epai tina bino oyo amona na nkuku ya oyo kopesa bino bozala nango na bango te bango bazali kotelema na baba po mokile mo na bango ete bango nde bazali kosambela yango makambo ata nzambe ezali nango mpasi te biso tokomisaka yango mpasi mpo tozolinga kokomprendre yango te elo nde ozotangisa na kati ya classe yo mpo olinga okomprendre olanda cour yo mpona yo okomi no mutu moko ndire neti kutuke yo oyebi ankara na mabala toye kobondia mpona bomoya seko te tokeba po nzoto eza nango enveloppe kati ezalaka molimo soki oservir mingi obateli enveloppe obebisi lettre oyo akati bongo moto akoyamba lettre yango aotanga yango bien toyeba ndenge nini tokobondela toyeba ndenge nini tokosengela 3 jours oyo nakoti ozala ya pamba te nzambe eba kobikisa molimo na ngai nzambe eba kobikisa bomoi na ngai mpe libota na ngai mokolo ya suka pesanga makasi mpe nayeba kosa mibeko na yo mpo mokolo mbaka mpo ezali kozela ngai ya suka nazala mpe na kosepela kita bokontinue bisika yo kozala nayembela ata koyembela esengo na ngai toya na nzambe toyebi ke toza na nzambe na biso simoki mbonkianga ni nzambe molio mosante
esengo na biso toyeba lolenge nini oyo azali kopesa biso makasi butu lokola moi awana soso lolenge tokoki kosambela lolenge tokoki kozalela toleki na mokanda wana toye na mokanda na biso ya Matthieu 6 9 à 14 à 15 kuna ezali libondeli ya kolo Yesu bayekola kolo Yesu bakendeke mpe ya kolo Yesu bayebisi kolo Yesu motei lakisa biso kobondela ndenge Yohani alakisaki bayekoli na ye kolo Yesu bandi kolakisa bango ngano tata mama toalaka mingi toye awa babengi yo papa mambweni leko bondela nayebi kobondela te mokomona oza na 45 ans 38 ans 55 ans papa mama ya kobondela nayebi nde babondelaka te libondela ezali kosolo ya mutu na Nzambe bayekola koloso bakei koloso alakisi bango lolenge nini ya kobondela na kati ya makomi oyo na kotelema mingi na koyeba kolimbisa niongo ya mutu oyo aza na niongo na yo po ebalimbisa niongo no mpe ya Nzambe niongo eza nini mabe oyo osalaka bato toyoki kuna na suka na reference kuna esika nini ezokendisi na biso koloba bisika onga na kotelemela mingi na verset oyo abi na biso libondela kolo Yesu alobi bino bobondela boye ete tata na biso oyo azali na likolo nkombo na yo ezala mosantu tika bokonzi na yo eya tika mokano na yo esalama na se pela moko na likolo tosuka na wana mo mukie babite ko mokano na ya yo mutu esala liboso mokano ya Nzambe mokano ya Nzambe foko kisame pa na yo biso ato komo lingani kano na biso esala liboso ta smoki mba so ute ko sala kinduma no na kine ko sala ko na yeba lobita na to faye bisangango ke so ute ko yiba na ute ko yiba na ngalobi ni kata batu na ko lola ngana na kibi no ngapa ko fina ujo yiba na tana so pa on lo bananga oyo ko pata yo kaya beti mutayebi yote tata mama babi mokano oyo esa Nzambe asala kaka mokano na ye tokoba na obibo mwana biso butu lola moi mais Nzambe akosala kaka oyo ezali mokano na ye Nzambe tata mama tosala keba tosala keba keba lolenge tokobondela awa mutu biso koye kobondela akomi na ofunda noko mambweni noko lukombo mama leki Sophie kutu ndenge aza boye akatenga litoi te bafundaka mutu epai ya Nzambe te koloso alakisi biso bongo te awa koloso alakisi biso awa te alobi tokumisa leloka liboso na libondeli na yo kumisa Nzambe mpo na pema oyo ye apesi yo dana ozozali na likolo kombo na yo ekumisama okumise mpo na opportunité apesi yo ya kofungula munoko po mosusu baza mpe na posa kofungula munoko lolo bafunguli yango te awa na se aye kokontinue alobi awa alobi ete Nzambe soko bokolimbisa bato bikweli na bango tata na bino na likolo akolimbisa pe bino nde soko bokolimbisa bato te tata na bino na likolo akolimbisa bino bikweli na bino pe te tata mama toye toza na babinemi nga na kangisa tunoko na biso nemi tili wana nga na kolobisa ye te nga na kangisa ki nga nini ataka mama ya lebi tosenga bolimbisi ataka tu ne yoko tu do osenga bolimbisi ka ndemo yaki na nzelo mona ki olulaki me bolimbisi ya kati o kangisa vizi na nemi o kangisa leki na nemi mama na bino nemi olimbisa ka te do yo biloko baraba sikutu bieti yeba ngo ndenge oza boye soki olimbisaka na yo te to ndenge oyeno mabondeli boye otiki babenemi otiki bata ndenge na ndenge yeba yango yo mpe ndenge oza wana bakolimbisaka yo te babondeli ekosala awa ya pambo ekotika nga oyekotika bato balimbisaka toyeba kolimbisa tata mama po biso mpe tozala na bolimbisi soki no balimbisi yo te oza na masumu kaka wana libondo mpe ya Nzambe eza lokola makelele awa toye na mabonde ta mama toyeba ntina nini ya libondeli toyoki bayebisi biso kuna lolenge nini ya kobondela
kito bondela ndenge bapakalo te oyo milakisaka na nzela ete bamona ngo basambela yana bato mosusu bagrand féticheur mais omoi na nzela bien bible ondie motu moko basambelaka omisika osambela na nzela o seigneur o boye na boye mais otala kati ne pola yo linga bafinga na libanda mwa ta simoki mbao bafinga nzoto no kasi molimo na yo eza na contact na nzambe yeba kolimbisa moninga ne tozaka boye awa tokobimela binemi awa na retraite ntango tokobima omona ngai bina enemi ngai nalobisaka so pashiko te ngai nalobisaka pa gisha te pa visanti kutu wana nalobisaka ye te tokanga binemi wak na retraite biso mpe tokende na nkamba tokende na kozwa biloko mibale bénédiction na malédiction soki na nkamba otosi banorme ya nkamba ozwi bénédiction soki otosi te ozwi malédiction bimi nango nde toza boye tofandi boye nde tofandi na mbutakisha yeba okesaka kolata mpe ngai na beti mbutakisha libaku alors awa toki kosa bi fo tolimbisa donc eza obligatoire okosa lobi obligatoire tolimbisa toza na enemi ya mutu te toza na nyongo ya mutu te babi akolongola poti eza na liso ya moninga longwa nanu ya yo moko so longoli ya yo moko nde okolongola mpe ya moninga ngai nde tata mama toza na baposi na misu na biso tolongoli yango nanu te toye ao boye te na mitango baloba tosenga nde toza boye nde tozokende programme oyo nyonso ti tokokoma 3 heures eza te ya komipetola donc ata moto yango atikalaki na ndako oyo atikalaki na kishasa aza nimero ya telefone na ye linga ntango osambela osengi bolimbisi olimbisi epena na motema ntango okende obengi ata mbote donc asotuka pene enemi na nga abengi nga amona ozoba mona oyuma me yo benga ye loba na enemi na nga boni oza bien mama na biso ndenge nini sante malamu benga pene enemi na yo limbisa na mabe ya sala ezala boma yo ezala lia omwana ezala sala ndenge nini limbisa ye soko limbisi na motema na yo pene nzambe amoni pene ke olimbisi décision na limbisi po soko limbisaka na yo te yeba ete babonde ndenge osalaka etepatepa na oka likolo eleka na yo batoli te yango wana toyeba kolimbisa mwana nzambe akaka na enemi te kino na ndakisa ya nzambe na biso simoki mokiangani ye bato oku bafingaka ye bato babundisaka ye ye wana mtalinga bazala pembeni na ye pourko banga na yo bato ozolanda ye tata mama toyeba kobongisa balaki biso lolenge nini babi ezali ntina nini ndenge nini ya kobondela tobonda eti bapakano te oyo nayebi kobondela te te ntango ekobondela kumisa liboso nzambe oyo asalaki yo nsima na yango obandi koyebisa nzambe osengi bolimbisa masumu na yo obandi kosenga nzambe kolakisa nzambe baproblème na oyo oza nango basujet na yo bondela mpe na bisika oyo ovandi awa soki oleki awa okoloba kaka mibale misatu otie sujet oyo bakopesa awa tobondela mpona bato baye te mbala moko tosote mamo ete moningo mosu abondeli kati na biso yango wana ona na esengo mingi tolimbi tosenga mpena bolimbisi mpo nzambe alimbisa biso esenge na biso biso mpe tolimbisa bato basali biso mabe touti na mibeko toyekoli toyoki lolenge nini ya kobondela balaki tobondela eti bapakano te tobondela ndeti bana pene ata simoki mbango bandimi babi na biso kuna ke balaki ndenge nini kolo alakisali libondeli netomona papa ndenge papa sambela nzambe asambelaka te que ta volonté soit faite si la terre commencé donne aujourd'hui notre pain quotidien, pardonne nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous offensent, mais nous ne pas la tentation et délivre-nous du mal, car c'est de toi appartient la reine, la puissance, la gloire des siècles et de tous les siècles. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Botika bijaleli ya mokili oyo bana boyokelanga botika bijaleli de botika bijaleli ya mokili oyo bana boyokelanga yasala bana elanga esili kokoma pembeni bijaleli ya mokili oyo bana
Yangu nini enati bino na kifulu osolo. Likamunine memi biso awo. Likamunine memi biso awo. Wow. Pasi. Sofrimento. Só que eu lindo passe katuka, o kovanga jangu nini solo. Se você quer que o sofrimento saia, o que deve fazer? Essa é a pergunta que o papai está perguntando. Só que o lindo passe e katuka na nitu na solo. Jangu nini o kovanga. Se você quer que o sofrimento saia, o que deve fazer? Oh. Porque nós somos muito espertos. O papai está perguntando o que é que nos trouxe aqui. O que é que... na yeba ke solo bokiti na ndomba ndenge bolwaki na manzona beno boloba kitokei wapi tokei na ndomba solo na nini namona beno na ndomba solo papa alinga mona biso na mabondeli bovutu kisa makanisi na beno solo bosongisa makanisi mutu na mutu tuna makanisi nao na ntwala solo yambu nini o ememi mono na kifulu o solo songisa makanisi na yo oyeba nini ememi yo awa você tá perdendo tempo
esengeli omiyuvula malamu solo. É bom você se perguntar. Ezali kifulu ya kosakana te Aqui solo. não é sítio para brincar. Bokiti na masandu te, po bobanda Aqui não é na koteka, bobanda praça kosomba para vender, nem solo. para comprar. Bokiti pe na makomba te solo. Aqui também não viemos aqui para brincar. Ndenge bovandi wana na nti. Bozali lokola masoda oyo akei magela akei koluta na moyini De solo. forma que estamos sentados no chão é igual a militar Ndenge que foi nini lutar. mutu oyo akei koluta na moyini. A pessoa que foi lutar com o inimigo, Ndenge nini abongamaka solo. aquela pessoa se prepara como? Bobongami solo. Nós estamos preparados, Oh, bobongami malamu solo. estamos bem preparados. Kasi nazali komona bele bozali ya kobongama te O papai está nos solo. ver ainda, não estamos preparados. Po bakaka balobi beto tokei kokwaisa. Porque há pessoas que vieram aqui e disseram que vamos lá chatear. Bakaka pe balwaki ayebi te yangu nini A ememi pessoa mono também solo que na está aqui kifulu não sabe o que solo. ele trouxe aqui. Nakei kokotisa bato wana madistraction solo. Há pessoas que vieram aqui só para distrair os outros. Bakaka balwaki na manzo na bango. As pessoas deixaram as casas Neno deles. botiki manzo. As pessoas que deixaram casa. Bolobi beto tokei Porque nós kodina. vamos lá chorar. Kimi esali te Não temos a solo. paz. Potata. Porque o pai Abongisela beto solo. Vai Pokimia nos pe ajudar, elwaka porque- yango te. Kadia muko. não tem problema. Funa muna zali na yoka pe ndomba solo. O bem que o papai quer ouvir é oração. Pokati na beno. Malio pe bazali solo. Dentro de nós também tem leões. Bozali bidi maleo solo. Muitos. Kadia muko. Não tem problema. Kadia muko. Não tem problema. Bisambu widi solo. Oração. Beno mameme bolwaki po. Bofula ndomba esengeli bozala na kikesa. As ovelhas que vieram aqui para orar têm que ter força. Kadia muko. Não tem problema. Kadia muko. Não tem problema. Bisambu widi. Oração. Kadia muko. Não tem problema. Zala kikesa nini? Bisambu. Mutu oyo azalaka na kikesa solo. As pessoas que têm força, Kikesa ya bisambulu. a força de oração, Abangaka moyini te ele solo. não teme. Mandar. Devemos ser o filho obediente para nós adquirir a bênção e a salvação. E o mandamento é um comprimido amargo. Ele considerou o mandamento tipo aquele que chama-se Congo Bololo. Umas folhas quando ferve, para pôr na boca, é essa de gasosa. Vais apanhar diabetes. Não é essa gasosa de tomar não. Como você gosta da prostituição, você gosta das bebidas alcoólicas, você gosta de tabaco, você gosta de feitiçar os outros, você vai morrer espiritualmente.
Carnalmente vamos te enterrar no Camama. Espiritualmente nunca vai ver a Terra Santa, que é a Nova Jerusalém. Devemos consumir comprimido amargo para nos curar, para nós ter a salvação. Este comprimido é os 10 mandamentos. Na kombo ya tata mwana pe molio mosantu enjambe yokela ngai mawa lokola ejali boboto na yo kati na ngolu na yo monene boma bipengoli na ngai sukola ngai malamu kolongola mabe na ngai petola ngai na masumu na ngai po ete nayebi epengoli na ngai pe lisumu na ngai ejali liboso na ngai ntango nyonso nasali mabe epai na yo ebobele epai na yo moko nasali mabe na miso na yo yo ozali sembo na likambo lilobi yo pe ekateli na yo ejali peto tala ngai nabotami kati na bokeseni pe mama na ngai azokizemi kati na lisumu tala yo olingi ete solo ezala kati na motema yebisa ngai boyengebene kati na ngai petola ngai na isope pe na kozala peto sukola ngai pe na kozala pe lokola pembe yokisa ngai kosepela pe esengo ete mikuwa mibuki yo mijo esengo lisusu longola elongi na yo na masumu na ngai pe panja bokeseni na ngai yonso enjambe ejalisela ngai motema na peto pe pesa ngai molimo na sika na boyengebene kati na ngai bwaka ngai mosika na elongi na yo te pe longola ngai molimo na yo na bule te jongisela ngai esengo na kobikisa na yo pe kanga ngai na molimo na yo na kondima bongo na koteya nzela na yo epai na baoyo bakopengwaka yango pe bato na masumu bakobuto epai na yo enjambe sikola ngai na ekweli makila masopani njambi na kobika na ngai pe lolemo na ngai ekokumisa boyengebene na yo enkolo jipola bibebu na ngai pe monoko na ngai ekosakola lokumu na yo soki olingaki mbekambe na pesi yo yango nde yo okosepelaka na makabo na kotumba te makabo majali malamu na miso na njambe ejali molio motutami enjambe yo okoboya molio motutami pe na mawa te na ngolu na yo saela siyo na malamu tonga lisusu mapango na Yerusalemi bongo okosepela makabo na boyenge Temu na biso ya mokolo lelo ezali na biso tobongisa na kati tofongola mokanda nzambe na kombo ya ntango ya molimo sango tozwi na batoli to proverbe 23 1 à 3 ntango ofandi na mesa mpo na kolia epai ya moto monene yeba malamu nani wana azali liboso na yo soki ozali lokoso lembisa mposa na yo ya kolia
koluka bilei na ye ya kitoko te. Tozina mokamela jour du 21 à 17. Mon Dieu avec Amzeli a dit c'est le 2 kozo. Kotangi na komba kama mulimo sana. Njambe alobaki maloba oyo nyonso boye. Ngai nazali yawe njambe na yo. Ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bombo. Kokumisa banjambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamo oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele. Kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokumisa yango te mpamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa. Bato oyo balinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango bankoko na bango mpe bana ya bankoko na bango kasi oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima kotanga nkombo na ngai yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te. Kanisa ngai na mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosanto. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai yawe nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moke te ezala yo te ezala yo moko ezala bana na yo ya mibali te ya basi ezala moombo na yo ezala banyama na yo ezala bapaya oyo bayei kopanda epai na yo. Mpamba te na kati ya mikolo motoba nazalisaki likolo na se ebale mpe biloko nyonso oyo ezali na kati bongo na mokolo ya sambo napemaki yango wana ngai yawe nabimisaki mokolo ya kopema mpe nakomisaki yango mokolo ya bosanto. Kumisa tata na yo mpe mama na yo mpo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai yawe nzambe na yo napesi yo. Koboma moto te kotambola te na mwasi to mobali ya bato koyiba te kokosela moninga makambo te kolula eloko ya moninga na yo te ezala ndako na ye mwasi na ye mosali na ye mobali to ya mwasi ezala ngombe to mpunda na ye ezala nini oyo ezali na ye. Na mokana na biso ya zomi toleki tozi mokana na biso ya un roi to bakondi etangeli ezali mpona nkombo ntango ya molimo sango moto aleka ntango basilisi kotonga ndako ya yawe ndenge salomo alobaki bazipi bamir ya kati na mabaya ya cedre banda se ti na likolo mpe batie mabaya ya cedre na se mpo mabele emonana te na kati ya ndako na epai ya suka basali mir na mabaya ya cedre banda na se ti na likolo nsima babongisaki esika yango mpo ekoma esika eleki bosanto esika sanduku ya boyokani ya yawe ekofanda. Molai na yango ezalaki ya bametre 10 eteni ya monene oyo etikalaki elingi koloba oyo ezali liboso ya esika eleki. Bosanto ezalaki na molai ya bametre tuku mibale. Tobondeli na nkombo ya nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo sango nyonso kati na sina tangwa tata mfumolongo nini tokoloba tokosenga pai na yo biso bana bato ozangi na koyeba nzambe na biso totondi yo botondi pamba te bolingo na yo ezanga suka bolamu no butu lokola moi tokomonaka yango tolalaki butu lokola bakofi tata moko te ebele na siliki ozala nzambe na biso tomoni tongo ya sika kolala kolamuka eza butidi te tokolalaka na kimia kolamuka na kimia tata ezali bolingo na yo mpe mongo na yo ezali ngolo mpe grâce elembo kolakisaka biso butu lokola moi ete oza na bilaka tata molio mosante olaka likolo na biso bana bato
nzambe na biso epai na yo par hasard ya lakate pambaki ya likolo na se nzambe molimo mosantu esimbami na loboko na yo tata lelo mokolo monene ezali première journée na biso simoli kimbango tiangani na mabondeli ya mikolo misato otindaki biso tata mfumu alongo tozangenda kuntima nzambe kati na bato tata natelemi kati na oyo esika nzambe na ngai na mikoki te pamba te nafongola mokanda na bule nalesa balo ebele ya molimo tata mfumu alongo nzambe molimo mosantu natangi mibeko natangi masese natangi mokanda ya erwa tata mfumu alongo na mikoki te pamba te mayele ya bomoto bomoto na ngai butu lokola mo etindaka ngai ete nasalaka oyo kibonzambe na yo okolingaka te tata yo ozali bule butu mo elobaka ete biso simoni kimbango tianga nde ozala bule tata mobimba na simisa simoni kimbango tianga tata obulisa ngai tika oyo elingi yo kati na omoi na ngai esalama ya moto ya mokili evanda kimia nzambe na biso nabongami ete nakota zamba monene ebandele suka ta simoni kimbango tiangani nayebi te nzambe na ngai soki nabungi ekozala pasi mingi na bomoto kofinga makosika pamba te tosangani mangomba ya ndenge na ndenge tilikomata simoni kimbango tiangani nzambe molimo santo tosengino ete yonde yaka bomoto na ngai zonga sima kibonzambe na yo engila liboso kobana na nga moto na telemi kobana ba oyo bavandi mpona koyoka ta simoni kimbango tiangane pesa biso litoi moko pesa biso monoko moko pamba tolobi i baninga bayoka i tolobi o baninga bayoka o ebandela mosala kino suka na maboko na yo oyo yo salama ya moto ya mokili evanda kimia kimia nzoto milimo na biso na kombo ya nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo santo sengela mansto amen tozoki na 23:1-3 na mokanda na masese ezalaki roi salomo moto abandi kopesa bana na ye to bandeko na ye oyo azalaki kotambola na bango kopesa bango mateya ndenge nini baki kotambola na mokili ndenge nini baki kozala na bango ezalaki na ngonga moko roi salomo avandaki na bandeko na ye bandeko na ye bakomi kotuna ye mokonzi mpo ovanda na mesa ya mokonzi mpo olia na mesa ya bokonzi na kimia fo ozala ndenge nini roi salomo ayebisaki bana na ye to bandeko na ye avandaki na bango esaki bango soki ovandi na mesa ya mokonzi kozala moto ya lokoso te soki oza kolia na mokonzi yeba ndenge nini kolia pamba te soki olia na lokoso bilei oyo kolia na lokoso wana peut-être ezali ya yo te mpe mokonzi wana akopesa oyo yango akopesa yango na motema moko te tata mama lelo mokanda wana epesameli ngai na tovandi kasi na oyo esika bana tata simoni kimbango tiangani toye kasi na oyo esika toye koteka te toye kosomba te toye koluka nzambe na biso oyo asala likolo na se pamba te mokonzi ya mokili mobimba ezala tata simoni kimbango tiangani molimo mosantu toye kasi na oyo esika mpona koluka bilei ya molimo pamba te epesa biso kimia na nzoto milimo na biso toye kasi na oyo esika pamba te apesa biso solution na baproblème etungisaka biso butu lokola moi ngai nde tovandi kasi na oyo esika moko na moko ayebi nini oyo ali kasi na oyo esika moko na moko atiki ndako na ye aye kosesakrifie kasi na oyo esika aye na pamba te aye na ntina ya eloko mobe aye kasi na oyo esika mpo ata simoni kimbango tiangani apesa biso yango ye mpe apesi biso na mateya alobi na biso ete ntango oyepai na ye ovandi na mesa na ye bosanto olii kolia na ye kolia na ndenge lokoso te ngai na tomitala sikoyo ngai na tomitala sikoyo pamba te le premier jour tobongami ete pamba te omata na mesa ya kibonzambe tolia ta simoni kimbango tiangani esika moko tomitala lolenge nini tozali tobongami na position nini elele na biso ezali ndenge nini elele bazolobela kasi na mateya na mokanda ya nzambe eza elele ya bomoto te ezali elele ya molimo mosantu mpoma te biso mosusu tokoloba ete nga nazala nanga lokoso na bomoto te eza elele ya bomoto te eza elele ya kibonzambe ngai na yo toseprepare ndenge nini tomibongisi ndenge nini mpoma tobongami ete tolie na mesa ya nzambe esalaka mpasi mingi ya bomoto na buto bakisikasi na oyo esika alobi ete abongisi biso bilei ya moto ya abi na biso ete baposo toyeli kasi na oyo esika toyeli nini kasi na oyo esika atuni biso eske tobongami pamba tolie bilei ya molimo ngai nyonso siko tomitala ngai nyonso tomitala kati na biso tobongami pamba tozala motie oyo kasi na oyo esika ye mpe moto kati na oyo esika mpona koderange baninga ye nde moto ya lokoso yeba ete fete tata simoni kimbango abongisi pamba te kovandi kasi na oyo esika eza kombisi mobimba epesa mini moto nyonso te bande siko ozali kanisa malamu moninga nyoyo yango na beko
camarade ne rien quelque tout le préféré au moins ya yété c'est convite wana c'est comme qui maboko na yété convite ya bana meta mokonzi et pas ina ye comme kité et peut être même ya yo to si opportunité wana ka ku bon timba mo tena nzambe accepter ala disonner sa moko accepter asublia molimo et vous vous ça tient à la sur la fête alors bien la fête faire ici par les nègres la fête. Combattre comme aujourd'hui, tous les messieurs au centre, bien que Simon qui m'a retenu la bonne télévision, pas mal de gens à Kimia, pas mal de Kimia, notre molly mon abisso. Mon canal a coûté le col à moi étant à Melabisso. Dans son reste spirituel, dans l'église à Tango, dans Babeko, partout qu'elle n'a qu'à. Eux, t'es même être barotombe la drapeau, et Simon qui m'a retenu à l'état, on a mis ça la tête. Mon colon, mon natuna, papa, mon connu, mon canal, à 20 et à 17 au Tico, à Abissingaï. Tu as dit que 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 tu as dit
tozonga ezo de 21h17 mokanda ezo de 21h17 lisolo wana mutu abandaki yango ezalaki kola biso Abraham azalaki mosali ya Nzambe. Abraham Nzambe abengaki moninga na ye. Abraham ntango nyonso azalaki na contact spiritualité na Nzambe kosona Nzambe ntango nyonso. Nzambe ya kibonzambe na ye akabelaki kola biso Abraham bozwa mokili. Nyonso azalaki nango na sina ntango Nzambe apesaki yango. Koko na biso Abraham difficulté oyo moto azalaki na pasi ya mabota. Mabota ezalaki ete. Azalaki na mwana moko to mwana kazi na kombo ya Eliezer. Azalaki kobokola na ndako na ye. Ndenge azalaki kobutula kola moko sona Nzambe, moko musu atuni Nzambe. Tata Nzambe, opesa ngo bomengo mokili. Nesu na sina tango na zona ngo. Lelo bo moyina ngai. Lelo nsanga molimo so kabani. Nana ko zabozuro so na ngo na sina tango. Ombate oyo na zana ye aza mwana kazi na ngai Eliezer. Esinga Nzambe opesa ngai likabo ya mwana. Nzambe kwa kendinga kwa biso butulo kola moi. Ayibisi ete Abraham tumela ngai mbeka. Zoba nyama nyonso oyo zana ngo zongo moko kata yango katikati tumela ngai mbeka. Nenga Nzambe na kopesa mabota. Ko na biso Abraham azoki maka Nzambe lobaki na ye. Azoki ba nyama nyonso akataki bango ya deux parties.
akaboli bango deux parties ndenge nzamba atindelaki ye ekomaki na un moment donné amonaki ndeke moko ya mokie amonaki ndeke wana mpena aleki mokie makasi moyen akata ye ezalaki te abi ndeko alali mokie ngana nzambe tobetaka na biso nzambe alali mutu na ngai atana tie ezonaka ndeka mokie osala neloko te abraham azoki ndeke wana mokie atiaki ye na moto na nsima ya kotumba mbeka atie biloko so moto komomata moto epeli abraham alalaki pongi ya mokie azwaki mwa pongi mokie na nsima ya kolala pongi alawaki mongongo ya nzambe alobelaki ye abi abraham ndenge natindaki yo ndenge ti osaleli ngai ndenge natindaki yo osalela yo osaleli ngai le contraire na yango lokola sina alakaki yo nakopesa mabota me na condition mabota nakopesa yo okende na bowumbu bakonyokwama bakomona pasi bakofinga bango bakosasa bango bamisala forcé bakolia na pasi bakomela na pasi nzambe alakaki abraham tata mama elingi koloba na biso nini na kati ya mobeko ya nzambe oyo tosili kotanga mobeko ya moke mobeko ya monene ezali te nyonso batangelaka biso butu lokola moi oyo eza ntina mingi butu lokola moi mposo tosimi okimbango tiangani tozwa yango tometonga pratique pamba te biso tozwakasi na tozali tomba pamba te abraham soki amonaki ndeke wana mokie te soki akabolaki en deux parties te akabolaki en deux parties pardon mais libota ezali kotoki na bomombo te elongo tovandi kasi na oyo esika toyela bapasi ya nito milimo na biso kozanga misala kozanga mabota kozanga mabala tobotama 10 tosi tokufaka kaka moko chaque année famille na biso baoyo babalaka babotaka te baoyo babalaka babotaka te baoyo babalaka te bango babotaka bandeka mibali denge misala malamu ezalaka te liwe etelemi nzala etelemi na mabota tovandi kasi na oyo esika toyekoluka solution ya baproblème oyo eyingelaka biso butu apoma te likambo oyo ebandi kala toyebaka te ewutaka wapi ekendaka wapi nani oyo apromettre ya likambo yango tomi komona mpasi lelo peut-être mpe bakoko na biso batambolaki malamu te peut-être mpe bamama na biso basalaki na yomo oyo esepesaki nzambe te peut-être mpe bakoko na biso batambolaki na mibeko ya nzambe te elosiko lifuti wana ngana tovandi kasi na esika tokomi kozwa yango tozangi mabota tozangi misala tozangi bavoyage bapasi ya ndenge na ndenge eyingeli biso bato mosusu basala likambo ndenge mpasi malobaka na biso butu lokola moi ete bato mosusu bameli masanga bato mosusu bakomi kolangwa bato mosusu basali pasi basala mabe lelo pasi oyo eyingeli ngata mwata simoli kimbango tiangani tovandi kati na oyo esika lelo kati na tovandi kati na oyo esika ndenge nzambe asiki abraham asiki ye ntina 4e génération peut-être eza 4e génération oyo komona pasi wana suka sikoyo nganza kati 4e génération esengeli na ngata mwata simoli kimbango tiangani tobongisa pe nzasi tovandi kasi na oyo esika ezalaka te batataleki banoko basala biso pasi tomitala etamboli na biso avant toyeba tebata simoli kimbango tiangani nzambe totambolaki ndenge nini na ekobo tozalaki na moyibi tozalaki na kofinga tozalaki na koboma tozalaki na moyibi tozalaki na kindoki tozalaki lelo solongo tasi moki mbongo tianga ni nzambe tuye kati na oyo esika esengeli ngai na yo mobeko opesaka biso butu lokola moi totia yango na misala totia yango na misala tozala lokola 5 basi te oyo ya mayele na oyo ya bazoba ngai na yo tozala 5 basi oyo ya mayele oyo bazaki mafuta na bango babombaki toseki mibeko omate mobeko ezalaki na bango ete mafuta wana mwinda bakopelisa ngo ti mobali ya koya lolenge mo ngai na yo mpe mobeko pesameka biso butu lokola moi pamba ta simoni kimbango tiangani ayingela na kati ya nzoto mpe milimo na biso yango etangaka mobeko butu lokola moi ta simoni kimbango lobaka na biso butu lokola moi ete batiaka biloko malamu na sani ya kitoko tovandi kasi na oyo esika toza basani
toza basani ya vide yango toyekasi na oyo esika pamba tozangi bakimia baenvelope ya moa mpe ya pasi siko ngai na yo sani tovandi kasi na oyo esika ni apa lobaki na biso mokolo alobi ngai nyonso tovandi kasi na oyo esika toyekoluka ete lutomba toyekoluka solution eleka botungisaka biso butu lokola moto mitala sikoyo tobongameli ndenge nini tomibongisi ndenge nini kasi moki moko tianga epai na ye par hasard yalaka te amelaki masanga te pamba ati alobala biso tokota mbekoya 3 jours azalaki na kuti apongi te pamba ati alobala tokota mbekoya 3 jours nzambe na biso asalaka likambo te saki aza koyebisa biso na bolingo na ye na mawa na ye na posa ya kibonzambe na ye amoni pasi na biso ya kolela butu lokola moi akabeli biso likambo oyo ya mikolo misato olia te kobela mai te tata mama sikoyo mo tovandi kasi na oyo esika tobongomeli ndenge nini pamba te ngai nayebi ete nyonso tosalaka efutamaka tokoti na kasi na oyo esika elikoloba te ete tozangi misala ya kosala bandako na biso toyekasi na oyo esika mata simoni kimbango tiangani apezo solution na baposa ya mitema na biso na likambo etungisaka biso butu lokola moi apesa biso biyano pamba te ngai eta simoni kimbango tiangani asala moto na si na ntango atie pamba te amonaka pasi na eumeli beko nini okoti te losambo nini oyo osali te église nini yokei te kisi nini yomeli te tosambelaka butu lokola moto ezwaka solution te kita yo tala etamboli na yo eza lisumu moko osalaka eza lisumu batano basalaka lisumu bakokono basalaka ekomela yo libanga ekomela yo libanga ekomela yo libanga po batosaki te siki batosaka mobeko ya nzambe me libanga wana ezalaki te me pasi walingi kozala bomoi na yo te po batosaka te yango libanga wana evana na bomoi na yo ekanga porte ya lipamboli na yo kozanga kotosa mibeko libanga yango wana tosambelaka butu lokola moi nzambe ayanolaka ngai te baretraite yo mpe nga na lembi mabondela mikolo biso butu lokola moi ngasi na lembi ya chimene tosambeli combien de fois beko mpena pardon mbadi ngasi na lembi na ngai tata mama mfumu alongo alobi na biso tokotanga bondela mikolo misato sikoyo mponi tokotasi na oyo esika oyo tovandi kasi na oyo esika toyebi masumu nini tokometra ekomela biso pasi mobeko nini tobebisa pamba bato nyonso kasi na oyo esika mobeko ya mokie mobeko ya monene ezalaka te yo monaki ete okenda kotika moto asimba kisi omonaki ete okenda kosimba moto alongola zemi esika basaki rena moto yo mpo ozalaki ate kontribuaki te kasi litoi na yo ezalaki elokaki nzambe atangeli yo lisumu wana ekomela yo libanga yango monaka butu lokola moi ete osambelaka nzambe ayokaka na yo te okomi koyimayima na kosambela susu te nzambe aza te soki nzambe azalaki mbese yanola ngai soki nzambe azalaki mbese apesanga solution na biyana na mituna na ngai kita yo lelo mokolo ya liboso lelo premier jour lelo mokolo ya liboso tovandi kasi na oyo esika dasi moki moko tianga ayanola biso esengeli na ngai na yo toza batémoin propre ya biso mpe mitema na biso tomitala ngai na yo tomitala ngai na yo tozali lolenge nini tosalaki oyo nzambe asepelaki na yango te esika nini tobebisaki mpo mate lipamboli na biso ekomaka te esika nini tosalaki mabe mpo mate lipamboli na biso libondi na biso eyokanaka mpa ya nzambe te tobongisa kasi na esika wana mpo mate oyo kasi na oyo esika dasi moti mbongo tiangani apesa biso yango na komba ntango ya molimo santo na mokanda na biso mabe osili koleka tomoni na mokanda na biso ya 1 roi 6:14-17 mokanda na biso ya 1 roi soki obandango na chapitre 6:1 otangi histoire mobimba omona histoire ezala histoire ya prince Salomon
Salomon azalaki mokonzi. Bokonzi wana azoyo ngepete tena ye David. Et comment qu'il a un moment donné Salomon makasi ya kolimbola ba vision to bandoto ezalaki ete akende kolela pa Nzambe. Abi Nzambe amati na ngomba Nzambe. Nzambe tena ngai David. Namona kiyo tena ngata zakina bokonzi. Soka sengi pa ina yo opesa ka solution. Ngai pe na ye oya no ngai. Nzambe bisete Salomon tumbela ngai mbeka. Salomon a tumbele Nzambe mbeka. Nzamba tunye Salomon pose bo motuno na salo nini. Salomon bisi Nzambe pesa na mayele pe bo sosoli. Pesa na mayele pe bo sosoli. Nzamba lingi biso mingi. Appelle Salomon mayele appelle siye bo sosoli. Nasina boye pe bo sosoli. Salomon amoni elo en plus Nzambe te atongeli Nzambe temple. Ya temple basele mesa kitoko. Babi mesa wana eza esika bo centre o Nzambe abosala boyoka ine na moto. Esika bo centre yango nini? Eza motema. Ezali motema. Motema yanga ina yonde. Yango ndena na pota. Yango le la butu lokola moi. Yo bongisi libanda. Ola kiselo ngia meme. Obongisi libanda elakiselo nyamawa. Olakisi libanda, olakisi longi ete yone mutu oza na problème un tout nous ko bato kasi na ko esika. Ça c'est moi qui m'a na posa na tête. Ça c'est moi qui m'a posa na ete yone obongisa na kati. Ya motema na biso moko lelo. Ezaki na biso to bongisa na kati. Na kati ne esika Nzambe akovanda. Nakati ne eseta simoni kimbango kiangani akotila biso bilei. Nakati eseta simoni kimbango kiangani akobongo biso apote mitema na biso. Amen. Amen. Continue mon bonde. Tobondele. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui est au ciel, que nous sois sanctifiés, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos fautes comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Mais nous soumets pas à la tentation, mais le livre-nous du mal. Casse toute la porte dans tous les siècles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Mangisto ye ya solo touti kolanda matei votre côté biso et pas ya papa Kizolana makiese beni biso
kolia na mesa mokonzi elali ndenge nini esengeli kobongisa molato malamu epuis kozala mutu ya lokoso te. Mokonzi oyo mutabeni alobeli ezali mokonzi Yemei Papa Simon Kimbangu kiangani molimo mosantant bazali bana botosi mpe bana ya soin ya solo tolandi masese malamu ndenge muntu alimboli biso malamu lolenge nini tokozala kotambola tokolia na mokonzi alakisi biso donc elakisi mwana na nzambe esengeli te azala na mino na nzoto kofuka makai kwa ina yo o nzambe yo zali motema boboto yokela ngai mawa yo zali motema mawa longola masumu na ngai sukola ngai mpenza mobimba mabe na ngai elongwa komisa ngai motema pembe masumu na ngai sila solo na ndimi te nazali mabe nazali kokanisa masumu na ngai ntango nyonso nasali masumu empai na yo kaka empai na yo moko na memi ngambo na miso na yo makambo yo lobaka elekisaka te ozali bosembo ntango nyonso okataka makambo na ndenge ekoki ngai nabotama moto ya mabe banda na libumu ya mama na ngai nazali na masumu kasi yo olingaka makambo ya solo ezala na mitema ya bato ata nazali na mulili opesaka ngai mayele longola ngai masumu nakoma mpeto sukola ngai nakoma motema pembe mpenza yo moto obukaki ngai mikuwa salete na yemba lisusu na esengo nabimela yo esika moko na bato na yo kotala masumu oyo na salete longola mabe na ngai nyonso o nzambe mpesa ngai motema ya peto kongisa ngai nakoma moto ya sika kobenga ngai na miso na yo te kopimela ngai molimo na yo ya bosantu te salisa ngai nayoka lisusu esengo mpesa ngai molimo na yo nakosaka yo nakolakisaka nzela na yo na bato ya masumu mpe bato oyo babungaki bakozonga epai na yo nzambe mobikisi na ngai kokatela ngai etumbu ya liwa te nasakola ndenge ozali ngai polamu nkolo fungola monoko na ngai mpona kokumisa yo yo olingaka te bapesa yo mabonza kozikisa yo banyamesepelisa yo te mabonza oyo esepelisa yo ezali komikitisa nzambe yo boyaka te moto oyo azali na mawa na motema pesa bolamu na mboka Sion mpe tonga lisusu lopango ya Yerusalemi bongo okosepela na mabonza oyo bamemelaka yo ndenge ontindaki mwame kwange inkitura ngenzambe nge wabanga mutu kukula chakule fumo silo ya sila vo kwange yesadira buya ele mirane bomo manza Wafanga mukisi kula
hora, nesta oportunidade que nos deste, papá. Papá, o que é que eu vou te pedir nesta hora, neste momento, papá? Papá, quem sou eu, papá, nesta hora, papá? Que eu vou pedir perdão para os nossos irmãos que estão aqui, papá. Papá Simão Kimbangu. Papá, quem sou eu, papá? Sou uma mulher pecadora, papá. Faço, papá, coisas que não é digno a ti, papá Simão Kimbangu. Não cumpro os teus mandamentos, papá Simão Kimbangu. Pai, me perdoa primeiramente, papá. Papá, me perdoa, papá, porque eu nasci por baixo dos pecados, cresci também por baixo dos pecados, papá. Me perdoa, papá, nesta hora, neste momento, papá, tão difícil, papá. Papá Simão Kimbangu. Papá, perdoa, papá, todos os teus filhos que estão aqui, papá. Papá, somos mulheres, papá, pecadoras, papá. Fizemos coisa, papá, que não é digno a ti, papá. Os papás também, papá, fizeram coisas, papá, que não é digno a ti, papá. Papá, andamos em vários caminhos, papá Simão Kimbangu. Papá, nos perdoa, papá, nesta hora, neste momento tão difícil, papá Simão Kimbangu. Tenha piedade de nós, papá. Não nos deixa, papá, nesta hora, papá, neste momento, papá. Porque o pai disse, não houve oração de uma pecadora, de um pecador, papá Simão Kimbangu. Pai, nos perdoa, papá. Para que o pai ouça a nossa súplica, papá, no dia de hoje, papá, neste momento tão difícil que nós estamos aqui, papá. Pai, nos perdoa, papá. Tenha piedade de nós, papá. Olha, papá, onde nós estamos aqui acantonados, papá Simão Kimbangu. Papá, nos perdoa, papá, nesta hora tão difícil, papá. Pedimos, papá, a tua glória, papá, que derrama neste lugar, papá Simão Kimbangu. Nos perdoa, papá, nosso Deus, papá. Não nos deixa, papá Simão Kimbangu. Resplandeça a tua mão, papá, neste lugar, papá, neste momento que nós estamos aqui, papá, tão difícil, papá. Andamos nos caminhos, papá, que não é digno a ti, papá Simão Kimbangu. Nos perdoa, papá, neste momento. Tenha piedade de nós, papá. Papá, tenha misericórdia de nós, papá. Deixe esse momento, papá, nas tuas mãos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Merci papa pour l'opportunité que singa ko komikisa na se entendre papa na sama kolona yo. Wa matoli kolose ezali ya nzambe na ngai. Kasi yo tyenga témoin na yo nzambe na ngai. Na telema libosa liloba na yo. Kasi papa tala ngai mwana na yo nzambe na ngai. Na mikoki te papa. Nzoto na ngai nyose ezali kolomba nzambe na ngai so ya masumu. Botama mbotama na ngai nzambe. Yango na siliko ya komikisa. elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga oyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga boyika mpiko wete mongu na sepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga bana nanga boyika mpiko
ete mongu nasepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga. Elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga boyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga boyika mpiko po ete mongu nasepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga. Yango bana nanga boyika mpiko po ete mongu nasepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga.